ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique et le reste du monde. Moussa, Moussa, zala calme, zala, zala calme. Moussa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, expliquez biso ezalaki ndenge nini. Chabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te, sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Eh, vanda, vanda, vanda. Moto akobeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na ba mars. Yoka. Bakenda ngai ndoki. Moni nde eza boye biso star mwa bandoki ye pasteur ye pasteur pasteur papa okomi awa boni eloko nini ememi yo awa explike biso please eloko nini ememi yo awa tokutana no awa zela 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 azoloba aza koloba eloko nini ememi yo awa apesa biso bakanda te papa mosa yokozwanga libanda église yo papa musa kozona libanda église poani alobi noni ozoloba oza ndeko na biso congolais touti no mosika ça va loba na tiango te tika kutu biloko na ye papa mama Marthe na bana pendant tout le temps. Loba makasi po zela na zela. Aoloba. Na mama Marthe. Mama Marthe. Na bana pendant tout ce temps. Akoma mwasi na pendant tout ce temps. Na bana akoma mwasi na. Eloko nasali ya buzoba oyo naza ko reconnaître. Nazalaki heure moko ko toucher bana. Na misapi. Voyez. Eloko nazo reconnaître. Mais oh, na diverge bana na diverge. Otouche bango na nini? Avec mes doigts. Otya bango na na banini na nini? Na sexe na bango. Na miso ya mama na bango? Te. Na absence ya mama na bango. Mais yo ozwi zela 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 yo ozwi libala ya bato foyer ya bato ondimi kopanza yango bozwa mwasi wana parfois en charge otiki mobali wana akomi lokola ndoki obimisi mobali wana ndoki zela obimisi mobali wana ndoki okaboli couple ya bato alors mpo ozwa mpe mwasi wana bolingi okomi kolinga su bana ya mwasi wana ya mwana ya papa wana okaboli papa oza ndoki epuis bana age nini epuis yo oza passer na kati na mobali wana akomi lokola ndoki obimisi mobali wana ndoki zela omisi mobali wana ndoki okaboli couple ya bato alors mpo ozwa mpe mwasi wana bolingi okomi kolinga su bana ya mwasi wana ya mwana ya papa wana okaboli papa oza ndoki epuis bana age nini epuis yo oza passer na kati na eglise kasi osala nini epa mwana loba yo moko verité na yo oyo akozala bana basololi nga nayebi yo loba na ngai nayoba donc yo moko kutu donc papa botana makambo omona na mboka oyo toomona bandeko na biso oyo baosala biso bacongolais eza pasi botala ndeko oyo kitoko azali yango paster ya eglise monene epuis aza marie aza na bague na loboko bozomona aza na alliance azali marie me apanzi libala ya garçon oyo musa forme yeyo apanzi libala ya forme pendant 6 ans azwa mwasi wana agarda ye na basi na mwana na bana ya masa oyo akomi kotya bana na misala tala na paster bolanda bino moko bolanda biso moko oyo bao mokili na biso eza mabe botala na eza pasi ngai nayoki masolo wana lobi loba na nyonso yo moko ngai nayoka bana nde papa te papa te zela yo loba ne loba bana nde bazala na bango intact natikala ko diverge mwana moko intact nde nde docteur nayebi ngai moko bana deux fois que ndoki nalali bo nakola na bango me natikala papa bango alala na bango tokomolala na bango ta bavie batongisa yango ye moko me bana bango mo bazoloba papa omi mona témoigne bakoloba c'est vrai kasi ngai nazoloba mpe bon yo komono nani eh, zela komono nani nani malache malache ovandi na commune na kinshasa Oza mwana Kisasa? Ayebi place abanda kofanda. Te, nazovanda na Maitland. Na Kin? Na Kin, na Kin navandi na Bandal. Oza mwana Bandal na babani? Na Mapezo numéro 2. Obotami wana. Numéro 2, obotami wana, mwana Bandal. Obandi kuka kipasora awa na Afrique du Sud mpe banda Kisasa? Na banda banda Kinshasa. Osambelaka Nzambe? En tout cas, bazwa mwana na yo, oboti na mwasi na yo epa moto mosusu, bakende kotia ye misapi, omona ngo normal? Sincèrement parlant, bana na baza intact, baza na eloko te. Te, bo esambi nde etindaki yo osala makambo wana. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique et le reste du monde. ABC One Television.